Bonjour, bonjour bakongomani, bonjour bisika boyinga na mboka na bino. Na kati banda ko na bino nyoso bisika bovandi. Bana mvuluzi bakongomani, bana Zaïre. Tozali na manifestation oyo ezali le 28 mai oyo bande ko nangai. Tosengi na peuple zaïroise, peuple zaïrois nyoso boko ko respecter manifestation wana bande konanga parce que biso moko subi tozwa ko se respecte te mutu moko ko respecte biso azali te ezali pona bien ya mboka na biso pe ya bien ya bana na biso bande ko tala ka ndeki tozali na souffrance na kati ya mboka na biso botela lelo bande ko oya Ukraine ndeki bazo ko zwa bango na considération alors mboka na biso ça fait des années peuple azo kufa peuple azali massacré ba mama bazo violer bango mais tozomona mutu moko alobila kama kama mboka na biso azali te. Alors yango ba ndeko na ngai manifestation oyo ezali pona yo na ngai oyo bakitaka na kati ya Congo oyo batinda na mboko na kati ya Congo oyo tobotama na kati mabele wana ba ndeko na nga tokoka ko respecter yango le 28 biso nyonso na porte de Namie toko dirige a partir ya tokene tipa ya roi ba ndeko parce que roi ayebi nini oyo ezole kana kati ya mboka na biso motela toboyi vraiment oyo ezole kana kati ya mboka na biso toboyi ba ndeko na ngai toboyi kaka bato basaka na tete ya mboka wana to basoko boma peuple congolais o basoko masaka peuple congolais bavani na kati ya tete mboka banda 20 ans banda 25 ans misu bavani banda 30 ans basala kaka wana basala ka eloko moko te pona peuple wana buta la souffrance to komi na ngo bandeko jamais to komana souffrance abo na kati ya Congo alors na sengi ba Congo mani nyoso bana zai ba zai wa nyoso bandeko to beli libino le 28 ans. Ezali marche wana ezali pona mutu nyoso oyo azibengami azali zaïroise tobele libino bandeko na ngai tozala na porte na mi biso nyoso bandeko na ngai pona ko peuple ba non stop na roi ako akotia makoloni na kati ya mboka na biso te parce que roi Philippe ayebi souffrance a peuple congolais mais basala ka semblant basala ka semblant bazo sala lokole lugo ezati na kati ya mboka wana alors peuple azokufa butu moi peuple zaïroise. Alors, tu es libre de Konangaï, yo maman zola nangaï, yo papa zola nangaï, yo elende elenge oyo zola nangaï, parce que avenir ya mboka na biso ezali ya yo, oyo elenge zola nangaï. Ozana mboka msute soki mabele ya Congo te, soki mabele ya Zaïre te, mboka na yo ezali mabele ya Zaïre. Alors, tu es libre yo e jeunesse, parce que bilan de bokozala ba président ya mboka wana, na fitiki, bilan de bokozala ba ministre ya mboka wana, alors, tu tika mboka na biso te, na ba sase oyo baza na kati ya mboka oyo baso ko détruire peuple congolais oyo baso détruire peuple zaïroise alors to beli bino ba mama surtout ba mama biso mdo mona souffrance ba ndeko na ngai to mona souffrance bana onde bazo boma to mona souffrance ba mama na biso ba ndeko na biso oyo baso violer bango alors to sengi ndeko nyoso azali ndeko mwasi ndeko mobali elenge mwasi elenge mobali oyo za na souci un jour ko ko investir na kati ya mboka na biso mabele ya zaï alors to beli bino ba ndeko na ngai bana mvuluzi bana kimbangu tous à la biso nous sont présents tous à la biso nous sont présentes jour wana le 28 le 28 mai bande konanga tobeli peuple zaïroise peuple zaïrois bino nyoso na porte ne nami ingeta bana fuluzi tokolonga vraiment merci beaucoup bande konanga biso nyoso bazo sa mobilisation papa na biso bazo robilele bande konanga biso peuple mokondi merci beaucoup vraiment waya mbo joyeux anniversaire na bisika yo zali nzama pambola bino bande konyoso peuple mokondi bande konyoso oyo bozo sa mobilisation na France mwana tanga bakomo na bino ezali te po de na kati ya mobilisation ingeta bana mvulusi bana kimbangu tobeli bino presence na bino ezali très important pona makama bele na biso ingeta.